Vengeance. Message, il y a troisième Yo. temps. Ponani oyoka kate. Règne Congo Yo. tout-puissant. Ezala na temps ya grâce. Vengeance. Message. Ananias na Safira. Message. Na Elimas. Vengeance. Les magiciens. Message il y a pas bon ami. Oyo te bengi ba élit de Dieu. Ce qui osa élit de Dieu te, okolinga message ya vengeance te. Yango pona bino ba oyo nyonso. Boyamba, bondima, okota na kati ya message ya vengeance, okoma ba sauver pe ba défenseur, tike lombe ya vengeance, abatela bino et surtout abatela bino. Vengeance, espoir. Il y a troisième temps. Kasi bana na Nzambe. Vengeance, makasi ya peuple congolais. Vengeance, makasi ya bana Nzambe. Vengeance, succès et mystique. Il y a protection. Il y a troisième temps. Nzambe ya sika. Oyo bino nyonso babandaki kozela. Lokola oboyaki conseil. Amen. Kola pambola bino. Nalobi nkolo a pambola biso. Amen. Tika na tongo lelo elombe ya komisama pe tozala lipamboli pona bandeko mosusu. Amen. Amen. Tozala makasi ya bafaible na mokolo ya lelo tozala lipamboli pona bato mosusu. Tozala makasi ya bafaible bomoi ya bakufi. Tozala lobiko ya babeli. Amen. Amen. Nkolo apambola biso. Amen. Tobonde. Mokonzi na nguya nyonso topesi yo merci. Elombe na makoki topesi yo merci. Kolo ya pema na biso merci. L'Esprit Saint grand créateur merci. Makasi ya mikwa pe ya misisa na biso merci. Incomparable Père merci. Le grand lion du Congo merci. Le véritable défenseur et sauveur de ses élus, de ses enfants, merci. Esprit révélateur, merci. Esprit épée de vengeance, merci. Kombo na yo epambolama ekumisama kati na biso. Nguya na yo ezala na biso. Molimo na yo ezala na biso. Mapinga na yo bazala na biso. Yo loba kati na biso. Ozala kati na biso. Na maloba ya basali na yo esika omimoni samaka. Tika ete réunion ya molimo ya lelo ezala réunion oyo ezali kobatela kobundela kolongisa kokangola pe kobikisa. Oyo nyonso akoyoka yo na nzela na biso, na nzela ya vengeance, miso na ye mona ya solo, matoye yoka pe motema endima ke ya solo nakutani na bato na mokilité, mais nakutani na Esprit Saint grand créateur. Na yebi ke bisika yo ozali monguna moyini akokaka kozala te kopema te korenie te. Kolo ozali mystique ya bomoi na biso. Présence na yo en tant que moto mai mopepe ezinga biso. Nyonso ekoleka o esalema na kati ya programme na yo ya mabongisi na yo ya mokano na yo. Tondimi kokita po yo mata. Ezana bato bakolanda biso azali mobeli. Nyonso akoyoka ebikisa ye. Azali mokufi. Nyonso akoyoka esekwisa ye. Aza mokangani. Nyonso akoyoka ekangola ye. Azana molili. Nyonso akoyoka engengisa ye. Nanguya ya liloba oyekeli nyonso tobondeli pe tolobi amen. Amen. Toko baksela ye maboko.
Betelai maboko. Non, betelai maboko. Amen. Kolo apa molabino. Amen. Sikawa zala oyo avandaki abandai kozela monganga na ye akota pour à recevoir guérison. Amen. Mokolo ya salaire na ye betaki akei avandi azozela moto akofuta bango akota. Akota na saki wana oyo akotaka ya mbongo. Okomona moto azozela salaire aza na espoir lelo bakosala nini bakofuta biso. Zala moto oyo aza na position ya korecevoir. Parce que ngai na ye na position ya kopesa. Amen. Amen. Ngai na ye na position ya kosala nini ya kopesa. Yo zala na position ya kosala nini ya kozwa ya koyamba. Amen. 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 Tango na lamuki na bondeli. Sima kobondela na kei pona bwaka mai na nzoto. Sika na kei ko bwaka mai na nzoto de sika bake kopesa ngai teme. Oyo ekozala teme moko lipamboli pona biso. Pona mboka na biso e pona bandeko bakolanda biso. Amen. Lelo priere kozala mukuse. Denge molimo asololi na ngai. Amen. Amen. Pa teme na biso topesaka na message ya vengeance. Teme wana kaka ezalaka message. Lobiko, délivrance. Teme topesaka. Biso topesaka ba teme te lokola bato ya YouTube. Aolobela makambo mosusu. Azwika bakata ya teme mosusu ati. So moni teme okota po asala ba vie azwa mbongo. Biso tosala ba vie te po tozwa mbongo. Topesaka ba teme message. Amen. Amen. Topesaki bino teme moko awa. Est-ce que ya bino leader kokoma na 2021? Bosambela pona ba leader na bino. Tango tolobaki yango, est-ce que toyeba eke bata mokili baza ko préparer coup contre Ndeko Martin? Mais quand le prophète parle quelque chose, l'esprit grand créateur alobaka na monoko basali na komona makambo ebongisami partout de gauche à droite. Ko ezobongisama eya ndeko kolala pongite. Ndeko oh là là. Te kolala. Okay. Amen. Amen. Kola lobina yebisa yoko. Tu n'es plus esclave. Amen. Je ne suis plus son esclave. Amen. Le Congo n'est plus son esclave. Message na zui na tongo na bengi mama tete. Alobi kangela nga tem oyo. Na bosa na yango te. Naza lisusu moumbu na yo te. Amen. Bandeko bolanda nga malamu. Toexplikaka Mateya eleka na monoko ba prophète. Loi ya Moïse na ba prophète na ye, la grâce de Christ na ba apôtre na ye, et topesaka pe message ya vengeance. Amen. Amen. Je ne suis pas avec force et puissance ton esclave. Bana na ngai bazali esclave na yo te. Mboka na ngai azali esclave na yo te to ya bino te. Donc thème oyo ezali prière mbala moko. Eza épée mbala moko. Ndenge nazoloba yango ezokende tout droit na ba oyo ba décida que yo za l'esclave na bango
cette parole-là t'aime, oh yezo kende comme épée, yezo kata singawa. Amen. Ce qui est le boko de simba kiyo, le boko wan yezo zwa épée. Amen. To yezo zwa nzete ya liboka. Amen. Na bana na yo, solo la na bango. Mosakoli alobi boza bawumbu te. Amen. Ya kindoki ya bafami ya batata na bino, na ya bamama na bino. Bokozalaka pe bawumbu te meme esika ya mosala. Amen. O ake kosala na rosicrucien, na franc-maçon, na indien, na nani. Mutu wana azwa yo comme son esclave. Vengeance abarrée, Amen. aboyi. Les grands créateurs, Salénine, aboyi. Je ne suis pas, je ne suis pas et je ne suis plus. Donc nazalaki, nakozala yango. Amen. Amen. Lananga malam. Notre grand-père, les grands dieux, les saints dieux, boye bisangai, azalaki esclave ya nani? To ya nini? Amen. Amen. Et pourquoi yo mwana nous comme esclave de quelqu'un? Amen. Amen. Soki nkolo a permettre vie na yo eleka na souffrance moko boye. Bato moko boye banyokola yo na temps moko boye. Alekisi yo wana te po tika l'esclave ya bato wana. Alekisi yo wana kwa te ya yo likama. Alekisi yo wana kwa komiso président. Ke moni biyamba yamba na yo esike memi mboka na bino. Lobi lisusu to ya na mate ya grâce ke yamba banguna na yo. Sambela pona banguna na yo. Boyambi paya boni na mboka na bino. Souffrance ebandi quand il est lourd. Amen. Amen. Bato bino boyambaki. Bango bateya bango te. Nzambe bateya bango te. Siko mawana mitema na bango ezate pona nini. Kobrika ya bato oyo bakangamaki na bowumbu. Babikaka na nzela ya mostindami ya tango oyo nzambe atindeli bino. Wabimisa bino wapi? Na bowumbu. Amen. Amen. Le bon Dieu ne nous a pas créés esclaves des autres. Amen. Sur les plans spirituels, politiques et scientifiques. Non. Mais Soki Kaka, le monde spirituel a remarqué que vous êtes distrait. A koki ko permettre ba oyo baza éveillé ba mone la bino po makansi na bino salani efungwama elamuka. Amen. Amen. Alors, soki bozalaki distrait, bozo comprendre te, bozo yoka te, akotika bino bomikoti na kati ya une grande souffrance. Et cette souffrance eyeka na tina eya kofungola bino bongo, komonisa bino makambo. Pola nanga makambo eza très important. Pour bozwa conscience. Et tomando sakana na mabele na biso. O ezalaki na richesse. Tala banguna bazwi yango. Tala pasi tozo salami. Tozo mona. Alors, to bunda. To risquer une fois pour toutes. Ce qui te récupérer situation na biso. Ah, to bateli. Parce que loko na yo. Ezana mutako batela ngo te loko la yo. Amen. Ezana mutu te ya kozwa mawa ya kobokola bana na yo lokola yo. Ezana mutu te ya koluka délivrance ya mboka na yo lokola yo moko. Pourquoi tozana pasi ya mboka na biso? Parce que tozali makila ya Congo. Si j'étais étranger, je ne peux pas prêcher comme ça. Jamais na côté ya binobo. Nigérian azawa, boyoka kayate ya binobo. Ya ye côté ka ba moteur na ye, azwa mbongo. Un Nigérien azawa soki a créé église, il a le temps ya ko prêcher bino ba passe à Congo, a télé na ba continent ya mboka na bino. Mais on l'appelle serviteur de Dieu.
Or, serviteur de Dieu, envoyé de Dieu, Oyonkolo Atingi pour libérer les gens, même si je suis congolais, ceux qui n'ont quitté Cameroun, n'ont quitté Brazza, je trouve que Bokonzi à Brazza et Zonyoko la Brazza Bilois, prophète européen, ça même message européen, ça n'a pas canal. Parce que Dieu l'a envoyé de Dieu. Mais les envoyés de Dieu, il y a Côte d'Ivoire, il y a Nigeria, il y a Sud-Afrique, il y a Brésilien, Oyo Bazali Ao, Bokotika la Boyoka Tena Mate Yanae Ayem Sabinoke, Bak Bokonja Kongo Nyoko la Congolais. Pour l'année, il cherchait son argent et son succès. Amen. Amen. La souffrance na boumbu etinda kamutu azwa mayele yako bima kati na menyoko wana pour que arenie akoma mutu. Nkolo atinda mutu moko teto bato moko peuple moko bazala esclave ya bato mosusu. Jamais. C'est pourquoi le Dieu créateur notre Père aboya kotikala na kombo moko vine mobimba. Il ne fait que se manifester d'une manière d'une autre. Est-ce que vous comprenez? Amen. Pona nini amibi misaka bimeli mosali ya pesi kombo abimeli mosali oyo ya pesi kombo po ayebi sabato ke na nzate ndenge bino bozwaka ngai ke nazaka le Dieu d'Israël. Nga le Dieu ya mindele nkolo awutande nzambe ya mindele yango bisoto yandie bisoto zalaki bana maka bango bana libala lokuta tozala totikala kozala mwana makambo esika moko te. Quand le monde spirituel a créé l'homme blanc au même moment qu'il a créé l'homme noir. Totika kozala esclave ya mutu te. Totika lo kuuta pete na bashema bazope sabino na ba pasteur ba docteur mondele sima ba botise bisoto yeko bima lokuta. Ce qui est logique ezalaki yango wana ndelelelo mwasi ya ndombe na mobali ya ndombe babotaka mondele. Bele mondele na mondele babotaka ndombe. Bino bomona kango? Amen. Amen. Est-ce que vous avez la mala? Amen. Akela bato moko te bazala baumbo ya bato. Soki toke na lisolo ya Israël. Yesu. Soki toke na lisolo ya Israël. Tokokuta ke bana Israël tango bake na kati Egypte. Bakendo kuta Egypte na connaissance na bango, na bokonzi na bango, na science na bango, na bonzambe na bango, n'est-ce pas? Égypte vivait ainsi. Israël a côté na boum. Si ma kokota na boum, babandi ko servir batowana. Si ma ko servir batowana, c'est Dieu là a mimonisi na Moïse. Aye ko bimisa bango. Tango abimisi bango. Boyoki aya yebisi bango ke non biso na Égyptien tozaka nzambe moko tozaka bancetre moko, alors ça ne pose aucun problème. Dete obimawa biso nyonso tokobandaka bakilte oyo ya Farao. Bomonaki yango? Na tango zokende kobimisa bato, bazopesa yo instrument nyonso kosalela po bimisa bato wana. Instrument spirituel, politique et scientifique. Oyo kobimisa bato wana. Netango Moïse aye azo présenter na bato bazana boum. Bo salema te po bozala baum. Vous êtes un peuple de Dieu. Votre Dieu s'appelle Éternel. A se manifestant na koko na bino Abraham, Isaac, na Jacob. Yende akutani nanga pona libérer bino. Bozalaka baumbo ya bato te. Apesa bino ba capacité nyonso. Mayele tu ya kotonga ya kosala. Bozana mayele wana. Amen. Amen. Apesa bino capacité nyonso. Boko kite kozala bawumbo ya bato mosusu. Alors bato ya mbuka wana ba yuda wana ba comprendre ba rond tout ce monde. Alobi na bino nde tozokende liboso ya nani ya Pharaon. Nde bake liboso ya Pharaon lananga malamu. Nkolo asala mutu moko te aza l'esclave ya mutu.
Je ne suis pas ton esclave. Amen. C'est ça message encore la pesinga na pesa yo. Nazali mowumbu na yo te. Bana nanga baza bawumbu na yo te. Teme wana kaka eza libération ya bomoi na yo. Soki oyoki ondimi obiki okangolami. Parce que teme wana ezali c'est l'esprit qui a révélé. Et ce qui esprit a révélé likambo, voici abongisa ki délivrance nango. Je ne suis pas ton esclave. Bana nangai mboka nanga ezali esclave na yo te. Et ce qui ngonga ebeti bobima na bowumbu, bo appliquer force. Parce que esprit oya bimisaka bat na bowumbu azana bino. Et ce qui ngonga na bino ko bima na bowumbu ekoki nkolo akotindela bino prophète. Prophète wana mutako yebisa bino ke ngonga na bino akobima na bowumbu esalini ekoki. Akomi lokola sentinelle obeta. Boyoka ngonga na bino esalini ekoki. Avant-hier, nazalai nande comme journaliste. Alobi ba porter nde comme plainte. Fayou. Mosali yo lobini. Na yebiseza na makamisa to bomba na kati. Amen. Amen. Soki otali boy na bomuto boye loko bakokangela moto ezati. Politique a se préparé Bakou. Bakou nini? Bazo luka bitumbe salim. Pouvoir agir à Khaled ya Makila. Bayibi ke soki to kangi moto wana. Peuple belé o bazo landaye. Tango mobule ko salima to profiter roboma. Pour Makila wana ekende na monde na bango. Enfin que babanda ba exercice na bango ya pouvoir. Pour bokonzia mokili. O izangi molimo centre et Girakana Makila ya nan ya ba. Phase ya liboso ya mwa. Ya mibale. Izana bato bakana ko kata mboka o ndamo ndamo. Bazoluka ko créer ba tension, ba bitumba, po ba profiter o bito yokanite ngana zikoto ba kokisa posa ya motema na bango. Et naïbsa yi journaliste baza mibale ya tembe bame. Amen. Amen. Ya misatu naïbsa yi journaliste cette occasion ikoki ko bouleverser makambo. Boumou ya ba Congolais pe esili na occasion ya moke oyo bozomon. Ya complication oyo. Soki baza mibali basala nini? Bameka. Amen. Amen. Les problèmes que vous rencontrez na vie na bino na bamboka na bino, il faut petinda ka bino na ko se décourager. Bozala qui disent banguna bakoti babomi 5. Bino 5 o bokimi. Bokima libela te. Bokende ko bongama. Pona koya ko venger makila ya bandeko na bino. Toutes les prières que nous faisons ici, eza ba combat. Eza ba guerre minene tozo bunda. Na miso bo moto mayo ye bango eza bitumba, eza ba guerre. Eza ba ubi tozali ko lancer. Tozana ko venger makila ya bana na nzambe. Makila ya banwarit, ya ba moloto. Makila ya peuple congolais. Na ba africain oyo bakufi ba innocent ba sacrifier bango na bato na mokili pona ba intérêt na bango. C'est pourquoi tozana ko bunda bitu lelo nkolo alobi na yebisa yo oza mowumbu ya mutu te. Amen. Amen. Asimba kisi asimba kindoki etali ye. Ce qui a ligne à utiliser yo na molili na ye biloko na ye ekotumba ye. Amen. Eko compliqué ye. Amen. Parce que moi je ne suis pas ton esclave. Amen. Et na kotika la kokene mbeka ya molili na yo jamais. Amen. Oyoki ngai. Amen. Na kokene mbeka ta mokolo moko te ya molili na yo. Parce que nkolo nanga aboyi nazali esclave na yo te. Bandeko Galates 5 verset 1 à l'obiboy. Wana grâce na likamba liberté. Alobi, c'est pour la liberté que Christ nous a affranchis. Demeurez donc ferme et ne vous laissez pas mettre de nouveau sous le joug de la servitude. Balobi, même message à grâce. Et yaki po elongola biso na nini na boumbu. Alors, bino ba obo yoki message, bobimi na boumbu.
bomitika lisusu te kozongela na se ya bowumbu ya bato wana. Amen. Amen. Donc, soki bokanga maki na bowumbu quelque part, soki ndoki moko ya famille asilisaki bino, anyokolaki bino, akangaki ba bénédiction na bino, ambriaki ba vie na bino, na kati ya bowumbu wana, boluki elongi na Nzambe, boluki basali na Nzambe, boluki batan ya prière, nkolo a écrasé ye, bomitika lisusu te. C'est-à-dire vie de prière et à la vie nabino, attachement na ba bons hommes de Dieu et à la vie nabino, bozo lisusu temps ya kotike la te successeur moko yandoki wana aya korene la libota na bino, c'est-à-dire bokoma misonga. Parce que ça la facilité bo découvrir que tala moto abano nyoko la biso ye. Lokola kindoki na bakisi, eza na kati ya motema, eza na kati ya makila. Tango akoti ba maison bino bozala kite eza pasi boyeba ke mutabando pesa biso pasi wapi ye mena tango oyo boyebi ke tala mutabando nyokola biso na famille ya papa na famille ya mama, tala bato anyokola ka mboka na biso ekolo oyo bato ya mboka oyo na tambo découvrir makambo wana bonditika lisusu bondima lisusu za la esclave ya bato wana non. Soki lelo les Congolais poussé par l'Esprit de Dieu, na koyoka ba ordre ya basakoli na ye, ba décider ba bima na maboko ya ba Belge, ya ba Européen, ya ba Rwandais, ya ba Libanais, ya ba Indien, ya ba étranger nyonso oyo basala lisanga pona conduire biso. Soki to décider lelo to bima, na zo bisabino ke tozo sala nini? Tozo bima. Amen. Amen. C'est-à-dire que ko bima na yo ezali na kati ya décision yozu. Kobima na yo ezali na kati ya détermination. Et surtout que ozobunda bitumba ya yo mokote, ozobunda bitumba do yoza na kolanda message. Message elobi nini? Tant on a kendo prier ba lobi je ne suis pas esclave. Je ne suis plus son esclave. Donc nazala ki esclave. Il y a problème songolo. Il y a ennemi songolo. Le monde spirituel a le dit, je ne suis plus esclave. Ah! Tant yanzambe beti, pona zale sumo umbu te. Mes enfants, boya awa. Nga mama na bino mutu na bota bino. Mosakoli alobi, toza le suba umbu ya bato te. Lelo na nzoto na bino, bo umbu nyos. Eza le kota inanzela maloba. Nanzela ba ceremoni nini. Nanguya ya kombo ya nzambe, bo umbu na bino esali nini? Esili. Oya koluka kozongi sabino na boumbo akufa. Amen. Oyoki ngai. C'est lui qui te maltraite. Il le faut. Il est asala nini? Akufa. Na grâce bobonde la ye azal. Po abo makabino. Na vengeance fo asala nini? Akufa. Parce que azana tina te. Po na bomo inangai. Amen. Amen. Soki nkolo amoni tu batu moko boye. Bazanga pe bote, mais bazo konyoko la bino ekolo moko mobile. Bandeko vraiment. Bondi makotika la 50 ans ya souffrance. Au Congo a eu indépendance et comme le lot 50 combien? 59. 59 ans ya souffrance. Moi non abota mi akokisi 59 ans. Si Macron ye wana comme c'est président de la République nambula bon. Donc biso kuto mboka na biso mukolo na ye. Ni bondi makotika la ka esclave. Ngonga ya liberté pona bino na mboka na bino et salini et beti. Vous comprenez? Amen. Et beti. Moïse ba pesi message. Ba lui kende libérer bato wana. Aucun maître oya kangi mutu na bowumbu akoya yebisa yoke na libere yokende azate. Donc ti soki ba congolais ba vandi ba lebite ba politicien ba koyoka la biso mawa. De na yoka ka bozolo ba papa tie na lobi bokangela ngai mwana wangu boya na ye. Alobi lisusu nini? Eloko moso alobi. Ndeko Fayulu aye alobi Félix démissionné
Hein? Félix azo miel. Bisika bandi miel. Félix a na liloba au lobby démissionné. A démissionné. Par quel miracle? Est-ce que vous comprenez? Non, non, non. Donc on va dire que ça ndogi ya tika ndogi tika ko lokangai. Tika ko lokabana na ngai. Kindokeza na makila. E yoka kate na ba parole ya pamba pam. Kindoke yoka kasoki moto eye. Otindi moto etumbi yango ko. Ndoki alibi kuna moyena kedili sus. Moye sandoki al. Ndoki petro tika ko lokate. Obomi pe mingi. Tika ko sala ni. Obo. Akoyoke la yo. Amen. Amen. C'est pourquoi les Congolais, bazali ba spécialiste na ko dénoncer. Ba Rwandais, ba botol bisomboka, ba kotina este. Ba Rwandais so ba botol binomboka ba bunda ki bitumba. Ba appliquer ba stratégie pa Olivier. Ba infiltrer bato na kati ya armée na bino, na kati ya pouvoir na bino, na ba parti politique na bino. Ils ont appliqué l'intelligence. Si ko lelo bovani communauté interne bongo bagokima, boyebsa ba Rwandais ke bozami bali. Bo bundi bo réussir. Biso pe tozo salamine, tozo bundi. Oya zama kazi ya salamine alom. Ce qui boye na affrontement. Bo longi bango esili. Moyen baya lisusu komone la bino e kozalate. Mais ce qui bo bandi ba stratégie te to bunda te omoni to kotaka na parti na bango to kozwa bango jamais. Esika oyo bozuye vandi moto asimbi yango po atikela yo il faut akutana lumbe lumbe be mwete. Tu m'entends? Obima na boumbu na yo c'est tu dois appliquer la force. La foi. Boyebi même po boya kosambela na ngai na kata Kinshasa wa. Sifoza le lombe. Na kutana kana bato ebele. Papa na yako aposa na yako prier pa na yo me. Na mona lokola ka ba ko yako kanga biso. Donc beaucoup de gens azobanga ko yako sambela na ngai parce que azomona ba ko sala nini ba okanga. Est-ce que wana mobali bokene bitum? Ozela ke na nzela na ye Kongo na biso ekobika. Jamais. Amen. Amen. Notre grand thème ya tongo ya lelo, je ne suis plus ton esclave. Et prière na biso ekovanda kawana. Esili. Nde nazana kote ya nazana kopambola yo. Tu n'es plus esclave. Amen. Ya qui que ce soit. Amen. Oza esclave te. Oya ba politicien, oya malo. Okokende pe mbekate. Amen. Ata bandoki ya famille mama na yona papa na bino basali ba démarche na bango na 2019 ke tokoboma ye to mwana ne moko lokuta. Amen. Nkolo ya vengeance asali nini aboyi. Bien-aimé dans le Seigneur, notre créateur, le bon Dieu, atikala koza l'esclave ya motote. Aucun des prophètes nzambatina na mokili oya esclave ya prophète mosusu. Esaïe prophète, Jérémie prophète, Omone Esaïe, allez, ya bandote ya na barulo ya Jérémie. Papa Olivier, bomona ki yango. Ça c'est, iwana eza musala ya ba pasteur, na ba évangéliste. Ya biso ba prophète te. Prophète azalaka esclave ya livre mon côté. Savant, aussi omona savant Papa Olivier. Savant. Az esclave ya savant mosus? Savant wana kuna sala ki moteur. Ya mutuka. Savant oyo koto asali moteur ya avion. Mutuka na mabele, avion amati wapi likolo. Alors, ba oyo ba kolanda komba génie bazolanda bango sima, bakoya bazui ide balobi bon. Avion azomata, mutuka azana se. Toko sangisa mayele moko epesa moi avion mutuka pour que okoko mesika moko ambiscade mutuka moya katsa maite apumbwe likolo. C'est-à-dire ba ye ko sangisa mayele ya ba savant ba vandi sangwe sika moko. Mais chaque savant azana nzela na ye na objectif makambo azotal makambo ya kosala. Amen. Amen. Bato yo ba imita kaka ba kopia kaka bokotika la kolekate muto ya zo bimsa original boleka ite. C'est pourquoi to yel bino mateya ya original. Pour que to vivre na makambo eza véritable. Amen. To tika kozala baumbo ya bato mosusu oyo ezali spiritualité ya Congo na Afrique. Oyo na memeli bino.
Amen. Quand tu vas quelque part, okutani na chinois, ya aza soki na nduza ankara soki na nini, na Buddha soki na Buddha soki na nini, kobanga yete. Amen. Ok quelque part, okutana nganga, alati ndenge bomona bakatier na biso babundaka awa. Balata neto ba chef coutumier koto alati ba kalebas, koto alati ba bazala soso, alati apakoli ba biloko ebele. Bokutani na ye kobanga ye te. Ye na pouvoir ne ya molili, yo na pouvoir no ya moto ya bosantu. C'est des temps komi wana. Yo zo banga ye po atete ba alati nyoka na nzoto. Or ye pe kuna moto azomone pa na yo azosala nini? Azobanga. Ye pa azobanga yo. Mibali bazalaka bongo. Olaningai. Yango omoni so tala catch américain Golbert azobima kobunda na Tripollet. Golbert tango azokita azosala ba exercice wana po abangisa Tripollet. Omoni ndenga akotaka na ring azwa kokota lokola mpakasa moko boy asi asiliki kobwaka so inzela mobimba po yo adversaire ozoba ngana Golbert awa aspire na bozekozala ya ndengini. Tripollet petango azokot asi azwaki marteau na ye ya bunda na ba marteau asi asimbaki azoya na ngoboy po yo pe kuna osala nini oba minasuka bakotala nani aleki makasi. Est-ce que tu me comprends? Biso nyonso na box to yebaki Michael ki Tyson comme mobile ya makasi na box. Ye practical na logique wana ki adversaire nyonso na kobeta ye. Nzoka bazana ko préparer Lewis à écraser. Vous comprenez? C'est ça ma préparation. Donc, ceux qui va bêta qui ont allé, non, aux une année échec était. Na retour, ko bêta bango pe histoire na bango salini et si. Tina na biso ba prophète yango wana. Ko réveiller l'esprit na bino. Ko laki sabino nzela. Ko yebi sabino ke oza faiblete. Oza makasi. Kati na weza na biloko ya mkolo. So ki appliquer yango tiango na service ya bato basali nini babiki kozala lembelete kozwa découragement teke ba beta ki biso na le retour pe bakosala nini bakobeta non to beta match moko ya champ je crois na quart de finale to beti na Ghana pile biso na finale to yeko kuta na nani na Ghana bato Ghana balobi lokola na quart to beta ki bango awa pe na final tozo sala nini tozo betoke final to pile bango. Or oyoki makomi elobi vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Vengeance aloba vaut mieux aussi le début et le milieu et la fin. Biso tozui ka fin te. Biso toko beta yo na début na kati ti to beti yo ti wat na suka. Amen. Amen. Tu n'es plus esclave. Amen. Esprit ya ba maître et lata yo. Amen. Au nom de la parole. Amen. Esprit ya ba prophète et lata yo. Molimo a découragement disparaître katina yo. Amen. Molimo ba souci eza molimo ya ba umbu elimo katina motema na yo. Elimo na makanisi na yo. Amen. Amen. Oza esclave ya mututé. Esclave ya molimo mabe moko boyete. Parce que ton Dieu yende a libéré kabomo yanani yabato. Dieu n'a pas créé bato moko bazala ba umbo ya bato mosusu. À moins que bino moko bondi makozala. Ba Congolais lelo baza esclaves bazo souffrir eza volonté na bango. Amen. Amen. Comment bato baza na miso na matoi ba omona te ba oyokate. En face de vous, vous avez des politiciens au bazo, ça la théâtre, la aventure, la comédie, la politique. Depuis quand? Ça n'a pouvoir, a commis opposant, a longo opposant, a commis na pouvoir. Bazo salabinobo. Et derrière ces gens, t'as là un taille à ba Congolais. Ba obete la batoana, ma boko. Ba ope sabango ba combo pacificateur, ba très intelligent. Or bazo rouler nani, bino. Ba nani ba souffrir, bino. Ce qui va Congolais nyonso va décider. Amen. Amen. N'encourager que porte-parole à la mouka. La porte-parole à la mouka na talibango na télévision. Balobi boy. Lundi, le col va porter plainte contre le leader na biso. Oyo nyonso azali militant na biso. Biso nyoto kokene na police judiciaire. To vanda wana bakanga naye, bakanga na nani na biso. C'est comme ça qu'un peuple décide. Et à la vice versa.
Amen. Soki bandeko nangai ya IDPS bavandi balobi mokonzi na biso depuis azwi bokonzi bazotia ye bakroka jambe. Moyen a décidé et ça. Alobi to rompre mariage wana dans une semaine. Mariage de ça l'année et c'est-à-dire le peuple c'est la force qui écrase. Même si ba militaire ba ye na manduki. Ce qui peuple a lobby to kokufa na biso na bino. Ta militaire na manduki abanga kaliwa. Président de la République na cortège abanga kanini liwa. Yango bakonzi nyonso bageraka mboka na bango malamu te. Il est difficile au monde à cortège na yeta mola malembe. Parce que azobanga bakoya kosala nini ko attaquer ngai parce que na bomaka. Parce que na chaka bato wana mal à l'aise. C'est-à-dire likambo liwa etali moto nyonso. Kozala esclave ya liwa te. Kozala esclave ya maladie te. Bokovanda mukolo mosusu Kinshasa ekoti yo épidémie moko ekoti na Kinshasa. Bobi malibanda te bozala kana kati ya bandako. Zoka politique a créé loko wana po alekisa manduki bino bosala nini bomona te. Oza mobile le bitenga na bimi pe na libanda épidémie andenge nini. Eya nanu tokutana nango. Je connais ndeko moko azalaki na mboka na biso azalaki akufa matoi. Ndeko wana azaliso asiliki akota mboka mobima na ndako. Matete mokolo wana atomboki. Bato nyos na ndako biso ba oyo nyos na mboka mobimba s'il vous plaît. Histoire vraie. Bakoti. Papa aboti biso. Ayepsi biso le bibi no bokota na ndako. Minga na zotikala libanda. Kansaka papa na bino bo lingati kala libanda. Papa ya koko papa le bokota. Na mboka oyo ye aza mobali ngape naza nani mobali. Papa na biso azwi mesa kiti si azale couturier azwi machine akiti azwi bilamba akiti ma azwi pe mbeli akiti si abandi kotonga bilamba. Moto wana na nzete ne azwaki na chef du village à côté ndako. Bon, imaginez-vous chef du village à côté ndako bino esuki la bino ni. Amen. Saoul azobanga Goliath peuple ko suki la bango ndenge ni. Soki mokonzi azali lembele peuple bokufi. Soki aza corruptible peuple bokufi. Soki aza makasi te aza na nzambe te bosale nini bokufi nde bapasi na bino. Chef du village akoti ndako ba notable bakoti ndako ba garde na ye bakoti ndako nde kwazo tambola kuta moto libanda ti biso kana fenêtre ti aye kote papa na biso azalaki aye papa na biso azwi mbeli na ye abeti yango pe na mesa papa akitisi mbeli azwi machine na ye ndeko wana aye na nzete na ye atelemi azalaki baba mais baba toyebi ndenge basololaka na ye aye abandi pesa papa na biso abandi pesa papa na biso explication bato wana basakani na ngai babando finga ngai yango na lingana beta bango ba chef du village wana yango na kotisi bango wapi na ndako. Vous comprenez? Amoni ke mobali moko aza kotoyi yepe azwi mbeli donc ngape naza wana kozoka pe aluki négociation na nani na papa na biso na minute wana champion na mboka ekoma na papa obino nyos bokima giti mobali atikali akalme tempête ba sololi wana azwi masangambila papa azwi masangambila pesi ya meli azwi nzete na ye abotola lebi kendova avant papa na biso bandole comme bobima na banda boza pam boza mibalité. Vous comprenez? Bato babimi. Ma sœur, ce qui ont vendu aux autres, la calcul, ba congolais, bazala kanango, que ba belge, ba koti réunion, pour bakango la Congo, l'okuta. Union européenne a koti réunion sur le Congo, l'okuta. Ce qui bozo la yango, bogotika la besclave, ils n'ont pas ce temps. Parce que bango bazana temps, bango toatie la gabino bakoni. Banda baka savo bango tout le monde bango bato batie la kabino et soki bato na bazala ina posa bino bobonga mbeleto yako kuta mboke sala nini e bongo biso moko foto bunda bitumba na biso. Amen. Amen. Je ne suis plus esclave. Donc, lelo ma sœur
Lo sambo nazo memisayo ya mukuse o il faut bimiso na boum. Amen. En tout cas, il faut bimiso na boum. A moi za na ba contrat na yo mosusu. Yo moko bo me lelo boum fait ça la nuit. Et makam nazo déclarer lelo et kangana mboka et simbana mboka na biso. Amen. Oyo nyonso az instrument ya kozongisa mboko na boum nkolo aboma ye. Amen. Nous avons besoin de liberté. Nous avons besoin bango balé peuple congolais peut aller. Mais il y a comme makabiso na ba distraction exacte. Il faut moka oyesa la nini et bon. Il faut se retrouver. Il faut bato ba tonda nzambe ya Congo. Ba louer nzambe ya Congo. Dieu n'est pas esclave. Comment biso to za esclave? Amen. Amen. Et banani yango bazo rendre biso esclave. Ba sataniste. Si on veut celui qui est en mieux plus grand, plus fort par rapport à celui qui est dans le monde, asa wapi. Asa wapi. Verset waneke wapi. Bochakango wapi. Avec Dieu, nous ferons des exploits. Et il écrasera nos ennemis. Parce que ça, l'exploit dans ta politique. L'exploit, il y a qu'au dribble, cabino peut bazo réussir. Parce que baza en complicité, n'a pas faux pasteur. Amen. Amen. L'exercice n'a bango et pas na yote. Amen. Exercice na bango likolo na yo ekosimba te. Kolo apambola yo. Amen. Na lobi kolo apambola yo. Amen. Moumbo na yo esila. Amen. Ya bana na yo pesa la nini? Esila. Oyo akoya koluka zongiso na boumbu. Le paix de Dieu est bomaye. Amen. Tozana mois de mai, mois ya moto. Banzungu na bango abondo. Ezika nini? Moto. Pas question boumbu. Christ oyo bato bazotatola na l'église n'était pas esclave. Ba pharisien balingaki ba comme c'est esclave. Papa Olivier, Christ aboyi. Azalaki esclave na bango te. Azoye esika bazali azoye bisabango. Yo pharisien. Soki mwana no akwei na kati ya libulu mokolo ya saba. Yo kotika mwana wana kufa. Si yo bimisa ye. Ebo mwana mondimi akwei na libulu yo lobi lelo mukolo sababu tika lala kuna to bimisa ye lobi wana kinduki. Botala message ya Christ ndenge zo ko libérer bato. Christ ya lobi na baye kolina ya attention na ba pharisien. Bazali race de vipères. Soki lelo bo benga ngoni. Prophète afingi bakonzi. Me bakonzi wana bango wana sima ya Christ. Na be église bango bato bazokota. Lokola bakota ka be église oyo batanga kombo a Christ. Togote ya message ndenge sengeli. Parce que Christ n'était pas esclave. Christ a bandoté à ta zobange ba kokanganga. Akel liboso ya Pilate. Pilate azoto na ye. Yonde mokonja ba Yuda aotalai. Yonde mokonja ba Yuda aotalai. O me lobat. Oyebto inazana bokonzi likolo na yo. Christ a le dit tu n'as aucun pouvoir sur moi. Aucune place parole bimi. Po Pilate a ko toucher sika ba touchaka te. J'ai le pouvoir sur toi. Ya ko libérer yoto ya ko kangayo alobi tu n'as aucun pouvoir sur moi. C'est-à-dire ma vie Christ dépend de l'esprit grand créateur. Vie n'angezo dépend de la Saint-Esprit, ce n'est pas toi. Ce n'est pas toi. Yo Pilate o kangangai. Pilate yo lobi bokonje ko sila pe bakangi yoto. Mubuto bado kanga bato. N'est-ce pas? Na bato na ye na basoda na ye. Après un moment o ya bado kanga bato akimi. C'est bokonja mokili, c'est rien. Notre force, c'est Dieu. Ato komi riso komo konja ndenge nini nikitisa na sia loboko ya nani? Oluka komba na nkolote. Kozwa bato to cha bango na poshi na yo. Non. Bande konkolo alinga kate mutu anyokola bato na ye to bana na ye. Oya azo nyokola peuple congolais komo ni liwa. Oyoki ngai. Kombo na ye liwa. Richesse na ye za pourri. Amen. Oya kangi via ba congolais en otage. Bien aimé boumba ba congolais za ya kosila. Amen. Cet instrument bozina ye za pourri. Bokozina ye pezali pour ni koleko ya tokomona ye lisuste. Amen. Sango na ye kozala sango ya mawa. Amen. D'ailleurs bato bakolela ye te. Liwa na ye kozala fête ya ba congolais. Oyoki ngai. Amen. Ba misu bakosenga balia ye na lokola balia ka sardine. Boumbu to boyi. Je ne suis plus ton esclave. Nde message na biso. Ngai na libota na nga, tozali esclave na binati. Amen.
ngai na mboka nanga tozali so baumbu na bino te likamba boumbu tosali nini telema to sala telema posama kanse pa na nkolo naluki ete eloko moko solo nafanda kati na ndako na yo okinosuka namona bikamwa yo na tempelo na yo naluki ete eloko moko nafanda kati tokola maboko likolo okinosuka namona bikamwa na yo eza priye na yo solo naluki ete nafanda kati na ndako na yo okinosuka namona loboko na yo na tempelo na yo awa epai nanga koba bebisa bomoi nanga ata ebele ya bato motema ezali elika sepai na yo o Yesu yo nde ekobika nanga oya solo yozali nakobanga nini eye awa eza priye na yo tokola maboko likolo ata ebele ya bato naluki ete nasekwa kati na ndako na yo okinosuka ya bomoi nanga namona bikamwa na yo na tempelo na yo naluki ete nalala kati na ndako na yo okinosuka namona bonzambe na yo na tempelo na yo ndeko na ngai paske alobi ke boumbu na yo esili okoloba na ye cette fois amen totatoli ye amen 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 paske alobi boumbu na yo esili soki ye alobi esalemaka ndenge alobi amen lokolo esprit grand créateur alobi boumbu na yo esili ya bana na yo esili boumbu na yo esali nini esili ya mboka na yo esali nini esili okoloba ne cette fois merci topamboli ye merci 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 lokola lobi pasi na yo esili na kati ya libumu ya nyoka kuno oza lisusu te na banzungu ya molili kombo na yo elimwe na kati ya bazamba bakangaki yo bino nyonso bobimi okoloba na ye honneur cette fois totatoli awa eza likambo ya délivrance croire makambo nazo yebisa yo alobi boumbu na yo esili obandai komona esprit de mort ke bakoboma yo lisusu te ozako okoti na phase ya changement ce qui ne marchait pas awa ezako marcher parce que boumbu na yo esali nini esili tangu Mose abimisi bana Israël l'Égypte alobi na bango marcher bokende
to avancer esprit avancement elata yo elata nyonso ya yo esprit ya marche elata yo elata nyonso ya yo esprit ya kokende liboso elata yo elata nyonso ya yo parce que abimisi biso poto vande sika moko te poto kende liboso okoloba na ye adoration cette fois totatoli adoration oui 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 okoloba na ye incomparable Dieu aleki bandoki na banganga kisi aleki bokonzi ya franc-maçonnerie na ya rose croix aleka bango nyonso dala ye ko libere yo na maboko ya kindoki ya bakle ya ténèbres aye ko libere ba congolais na maboko ya ba sorcier africain européen américain na basiatique yango koloba na ye incomparable Dieu cette fois totatoli incomparable Dieu incomparable Dieu voilà incomparable Dieu tatola incomparable Dieu tatola incomparable Dieu tatola incomparable Dieu encore incomparable Dieu tambola na esprit ya un père incomparable amen olimo na ye ezinga yo amen moto na ye elata yo amen okoloba soit avec moi soit avec ma famille, soit avec ma nation. Esprit fait grand créateur, soit avec moi, soit avec ma famille, soit avec ma nation. Okolobanaye, soit avec moi, soit avec ma famille, soit avec ma nation. Esprit et armée de délivrance et grand créateur, soit avec moi, soit avec ma famille, soit avec ma nation. Okotato la sikawa que je ne suis plus esclave. Je ne suis plus esclave. Tokotato lango cette fois. Yokanan. Tokotato lango cette fois. Pourquoi cette fois? Na vino mobimba na elibota na yo. Okotika laka koza l'esclave ya mutute. Amen. Banda dimanche ti samedi. Amen. Oyoki ngai. Tous les 7 jours de la semaine. Okozalaka esclave ya mutute. Tango zo tato la yango. Nzoto na yo. Soit kangama quelque part et disparaître. Soit qui est dans ma boko simba qui ango ma boko anezika moto. Mais ça ba parole oyo batika yo libre. Batika bana na yo libre. Batika misala na yo libre. Batika moka na yo libre. Nguyana nzambe kende ko s'éclater na ngambo bayini. Batika Congo libre. Batika bana na yo libre. Okotato lango cette fois. Par la puissance de la foi. Au nom de l'Esprit grand créateur, notre délivrance, au kotato la cette fois, je ne suis plus esclave. Je ne suis plus esclave cette fois. Totatoli. Je ne suis plus esclave. Oh. Je ne suis plus esclave. Voilà. Je ne suis plus esclave. Tatola. Je ne suis plus esclave. Encore. Je ne suis plus esclave. Encore. Je ne suis plus esclave. Au nom de Jésus. Je ne suis plus esclave. Dekonangai. Parole lobby ekei. Amen. Ekeko bundela yo. Amen. Bango kuna bakokweya. Amen. Bango kuna bakokufa. Amen. Même bana na yo baza esclavité. Amen. Même boka na yo ezali sous esclavité. Amen. Oyoki ngai. Amen. Ozako tatola. Mopanga et confondre bango. Mopanga et confondre bango. Mopanga et confondre bango. Cette fois au nom de l'Esprit Saint grand créateur. Mopanga et confondre bango. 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 Tikambeli wana ekende. Bambeli wana ekende. Alali pongi mbeli ebimeli na pongi. Yo lingo bimoke lokanani. Tela nyonso bakozwa bambeli etelemela bango. Lokola tozana mwa ya moto tokotika bango libre te. Okoloba moto ya vengeance etumba bango. Moto ya vengeance etumba bango. Au nom de l'Esprit fait grand créateur. Moto ya vengeance etumba bango. Moto ya vengeance etumba bango.
vengeance. Et ça la nini? Etika bango liberté. Elanda bango partout bazali. Partout bazali kokede. Moto ya vengeance. Et ça la nini? Landanga na prière. Landanga na prière. Mokolo lelo yelaki eloko moko. Okutana na esprit ya délivrance. Amen. Oyoki ngai. Amen. Kolo alobaki na yebisa yo. Tu n'es plus parmi les esclaves. Amen. Okosalela mutu te. Boumbo wana esili. Amen. Bana na yo baze esclave ya mutu te. Amen. Nzungu wana ye pasuka. Amen. Indoki wana ezika moto. Amen. Makasi na bango esila. Amen. Mayele na bango esila. Amen. Confusion elanda bango. Amen. Obazo luka makila ya ba Congolais lokuta. Bakutana na oyo a délivra kabiso. Amen. Ba ange na ba armée ya délivrance batambola na yo. Amen. Tango zokota na ndata na mopepe wana. Amen. Ba corps étranger ba disparaître. Ya venger yo. Amen. Na libota na yo. Amen. Ezala na se ya pongi a venger yo. Amen. Loba au nom de l'esprit délivrance. Au nom de l'esprit délivrance. Grand créateur. Grand créateur. Esprit parole. Esprit parole. Grand créateur. Grand créateur. Esprit parole véritable. Esprit parole véritable. Na yoki maloba na yo. Na yoki maloba na yo. Oyo bimisi. Oyo bimisi. Na munoko wa mosali na yo. Na munoko wa mosali na yo. Na yambi yango. Na yambi yango. Na ndimi yango. Na ndimi yango. Na yambi yango. Na yambi yango. Na ndimi yango. Maloba wana. Maloba wana. Oyo lobi na ngai. Oyo lobi na ngai. Dengo lobaki na Moïse. Dengo lobaki na Moïse. Pona bana Israël. Pona bana Israël. Dengo lobaki na Christ. Dengo lobaki na Christ. Pona bana na Nzambe. Pona bana na Nzambe. Lelo na message à vengeance. Lelo na message à vengeance. Ondimi lisusu ko libere ngai. Ondimi lisusu ko libere ngai. Na yambi maloba wana. Na yambi maloba wana. Na ndimi maloba wana. Na ndimi maloba wana. Na bomo inangai. Na bomo inangai. Esala misala na yango. Esala misala na yango. Elongisa ngai. Elongisa. Ekangola ngai. Ekangola ngai. Je ne suis plus esclave. Je ne suis plus esclave. Je ne suis pas. Je ne suis pas parmi ceux que le diable détruira. Parmi ceux que le diable détruira. Ezala bana na ngai. Ezala bana. Bazali susu ba esclave te. Ezala mboka na ngai. Ezala peuple africain. Bazali susu ba esclave te. Molimo ya révolution. Molimo ya vengeance. Molimo ya délivrance. Molimo ya réveil. Elata biso. Elata libota nanga. Elata mboka nanga. Molimo oye kangolaka. Ekangola. Ekangola. Makanya banguna. Bakoma faible. Babela. Bazwa ba paralysie. Makweya. Moto ekote la bango. Etumba. Bakalkil na bango. Ba exercice na bango. Ezika moto. Au nom de la foi. Au nom de la parole. Eloko nyonso. Oye baneko kanganga. Instrument ya ténèbres. Ezala na famille ya papa. Ezala na famille ya mama. Ezala na quartier. Oye baneko nyoko nanga. Nyoko la bana na ngai. Esili po na ye. Nyonso ya ngai. Ekoma poison. Na maboko banguna. Na kaya banguna. Au nom de la foi. Au nom de la parole. Loba je suis libre. Au nom du Saint-Esprit. Loba nous sommes libres. Au nom de la foi. Au nom de la parole. Au nom de la parole. Au nom de la parole. Yo maladie. Na nzoto na ngai. Na makolo na ngai. Na mokongo na ngai. Esili po na yo. Kuya na yo. Esili. Yo
yo accident, yo esprit de mort, longwa na nzela na ngai, ba instrument ya ténèbres, oyo longwa na nzela na ngai, oyo akota tembe, na mwa ya me oyo, kake ya moto, epanza ye, au nom de l'esprit, au nom de la parole, au nom de la foi, amen. Amen. Kola pambola bino. Pambola bandeko de gauche à droite. Encouragez-y. Ah oui. Pambola ye prière silindeko. So yebi yete tuna kombo na ye. Tune kombo no nani? Pesa nga kombo na yo. Boye bana. Meko kende nanu te. Pesa moninga mbote. Yeba ye. Ah oui. Et s'il te pesa ye nanu mbote oyeba ye. Na lingi boye bana tuna ye kombo na yo nani ovanda kana komini nini tuna ye boye bana tuna ye boye bana bosi boye bani bosi boyebani na tuni boyebani tano na otuna yo tel comme on est nani après ogosim amen kola pambola bino esengeli oyebaka ndeko nyonso azoya prière awa bokokutana na nzela, n'est-ce pas? Nkolo apambola bino ezala ndeko akoti awa pour la première fois nzambe ya vengeance azala nzambe na yo pe azala nzambe ya bana na yo semaine oyo tokozala na prière mercredi, jeudi pe vendredi na 7h30 et de clôturer programme dimanche. Amen. Toko kende na lisungia molimo mosantu biso totambola te na programme o prière bandaka senga bolimbisi kumisa nzambe senga molimo mosantu sima bo clôturer na merci te biso ndenge molimo akambaka biso ndenge wana totambolaka mardi plutôt mercredi, jeudi na vendredi 7h30 tokozala awa na ba forte prière na logique oyo kola lobi na biso ya je ne suis plus esclave et dimanche toko clôturer po tozwa programme mosusu amen tozali na kobunda nayebisaki bino po tozwa mikanda ya l'état congolais mikanda wana ezosenga te botalaka papa Charles non ça coûte biso nyonso po tocontribue na kozwa mikanda wana en dehors ya mikanda fo tozwa esika ya bien esika wana ekopermettre bandeko na biso bazouta libanda ya mboka eza na bandeko mosusu azoya directement avandi place prière ezali fo tozwa esika ya bien soki kosomba toza kosomba yango biso pamba te na bandeko na biso baza libanda ya mboka tomonaki bisika moko ya malamu oyo kozala direction générale ya vengeance mpona baformation makambo nyonso prière baretraite alors toza na kosola na mama yango soki akondima ti tokokotize topesa ye
c'est pas kondima te toluki esika mosusu eza la préoccupation na biso nyonso kosala te makambo oyo réveil asalaka bazopesa communiqué etali yo te yango omoni bapaster mingi na réveil bakoma koescroquer bino akosi message ya prophétie asengi mbongo pesa $1000 mpona kende boye non biso volonté na yo awa offrande ezala volonté na yo soki kopesa opesi soki okopesa te kopesa te amen ezalaka volonté na yo kola pambola bino mpona lelo tosuki wana jeudi après prière ezali mokolo nga na yambaka ozali na likambo ya kosolola oye tosololi benga ndeko mosusu mema ye na losambo nzambe na biso apambola bino mpona lelo tosuki wana kozonga na kimia otikaki mwana kende déclarer ma fille mon fils tu n'es plus esclave de qui que ce soit nzela nyonso yo kotambola na vi na yo kozala esclave ya moto te message ya yo mpona nini oyokaka te yo ezala na temps ya grâce Ananias na Safira na Elimas vengeance message ya baponami oyo tobengi ba élie de Dieu soki oza élie de Dieu te okolinga message ya vengeance te yango mpona bino baoyo nyonso boyamba bondima okota na kati ya message ya vengeance okoma basauveur mpe badefenseur tika elombe ya vengeance abatela bino et surtout abikela bino vengeance espoir ya troisième temps kasi bana na Nzambe vengeance makasi ya peuple congolais vengeance makasi ya bana na Nzambe vengeance succès et mystique ya protection ya troisième temps Nzambe ya sika oyo bino nyonso babandaki lokola oboyaki conseil